Bazoloba kaka, o te baloba te nini, ah, babandi odiskute wana, me Yesu aza ya bango te, bango bakoki komipesa na makambo ya Yesu wana te. Ok, deba ebandi wana, o te Yesu aza ya mokili mobimba te. Tobandi oloba na menere moko na bon saba, totika bango balobi, omoni ndenge oza boye, kaka bango bakanisi oza na makambo ebele na kati na yo, me makambo yango lobi tosima lobi baloko te. Kobanda wana vie ekomeli nga pasi pasi vraiment, na bango tozoyokana te. Sikoyo namoni ke fo nasambelaka mingi. Sikoyo losambo yango na kosambela nga mpe kosambela yango nayebi te. Namoni bamasere moko baza koya wana, nayebi olakisa nga losambo, naseki nga nano. Nsima na yango nake na couvent epai na bango, baye kolakisa ngai ma souveraine Marie, Mère du Perpétuel Secours, ti eza baprière na bandi misato. Sikoyo ntango toke messe, na messe namoni basambeli kaka balosambo misato: Leur Père, Je vous salue Marie na Gloire au Père. Bon, boyebi catholique, boyeba losambo wana. Sikoyo ntango sikoyo tobimi, natuni sere Nzamba, natuni sere Nzamba, ndenge nini église tosambeli kaka losambo misato, bongo oyo mosusu bosambeli yango te? O te, bongo yo oyebi te ke na Bible ekomama: "Il ne faut jamais donner les choses sacrées aux chiens"? Ah, to bandimi wana nyonso nde baza bongo, baza bambwa. Me bino boye eza mpena sio nga nde motu, bango nde bambwa. Donc ti ndenge eza boye, prière ya sika to ya kala, oyo eza na oyo ya kala, moni bato oyo, do ndenge eza boye, baza na makambo ebele ya mabe. Donc ti tozongi na midi mpe nga na bango mpe tosambelaki. Eye kosala sikoyo ke lisusu lokola tellement difficulté eyelaka nga mingi, bakokokabelaka ba Nouveau Testament, nasambelaka na bapsaume. Baloko ke nasambelaka na bapsaume, mais soki nazwi Nouveau Testament na kosambela bapsaume eza te. Sikoyo nabandi kotanga évangile. Soki nazotanga évangile, makambo nga nazomona, Yezu na évangile aza révolutionnaire ya makasi, ya makasi. Ake kobeta bato na église bazalaki kotekisa. Soki nazomona, mais Yesu oyo bazoteya biso awa aza yuma. Mais soki otali Yesu ya Bible, ntango abeti bato na église, sikoyo ozomona mpena abeti bato, bapanzaki, bakimi. Soki sikoyo azalaki na makasi te, me bato baka bawela ye, seki baza kobanga ye. Po sikoyo soki tolandi te, bato mosusu mombongo na bango ekufa. Bon, temple wana oyo azolobela, ndako ya Tata na ngai, ye atongaka yango to barome bato batongaka? Ozomona kaka Yesu wana alingi amata na mpunda, atindi bayekoli na ye: "Bokende kozwa mpunda." Sikoyo bayekoli bakei, ntango bapusani, moyekoli abangi: "Me nkolo, mpunda azali." Azongi, ayebisi maître bongo. Nkolo nango soki atuni, alobi: "Yebisa ye mokonzi asengeli nango." Sikoyo motu aza yuma, ese nkolo mpunda akoki kotikele mpenza mpunda nde wana? Me bazwi kaka, bapesi mpunda na bite. Omoni bato oyo. Donc Yesu oyo ya solo aza différent na Yesu ya mateyo. Kaka Yesu wana azoya na bayekoli na ye, balongo te, akuti bilanga masango, ayebisi bayekoli na ye babuka masango wana. Baya kotuna ye boye: "Otala bayekoli no makambo bazosala, o mwana moto aza likolo ya saba." Ah. Donc nabandi komona mbongo wana ekoti na mokili, mateya bayaka na yango eza mosusu, réalité mpe eza mosusu. Balongo te, nzoka tozopusana. Sikoyo eza na ntina makasi bososola parcours wana, eza makasi parce que tozokende na bapoint yango nde sikoyo ekosalaka mikakatano yango eza kaka makasi. Donc bomoi eza mpasi, nakomi kotekisa na mapa mpona na vivre. Parce kuna na compagnie tozo tobebani nga na bango ezosimba te. Alors bandeko babandi komemamema nga na bamangomba sikoyo na balosambo. Baye komema nga pa bagarçon moko boye ya bambikuti. Mais baza ba kaka bato ya lokuta kaka bato wana. Bambikuli nyonso te me bao wana nazoloba. Ye wana nde moto akoloka yo soki atuni ye eske yo mpenza oza oza na molimo abi bakondima te nga na na esprit asengi nga ba bacyclodermine bamafuta biloko ebele na babougie na badra oyo eza makambo ya lokuta oyo nakokota te nazongi na ndako sikoyo Eh, naye ko sere moko akumbeli nga siko ba garçon moko ba garçon na lere baye oh, te ndenge eza boye omoni mpo tozala bien culte ya sainte rita de gasi siko baye eh, culte ya sainte rita de gasi baye na banini wana bapriere wana boye soko me banda tokota katolike totikala komona bapriere oyo te oyo eza bapriere moko tomatirgique ah! sikoyo nini eye koleka balongo te yango wana il faut miso ezala ya kofungwama makasi omoni okoki korepare motuka te soki oyekoli yango te ozomona ntina baparcours wana ezali nyonso mpo nokendeke koyeba nini na nini elekaka yango wana ozomona bamupe oyo oyo bamupe eza lingomba te eza kondoki epa na biso yango kotelemela bango mpenza makasi baza buluki ndenge baza yango nomoni babomaka sikoyo nini ekoleka moko na kati na bango aye kosente ntango asente mikakatano ya bokola mwasi eza te eleki à peu près ba une semaine namona kaka boye baye ah, tolongi tolongi victoire victoire bazosepela bozosepela nini oyo ndenge eza boye lelo na ntongo ntongo famille ya mwana mwasi wana oyo nasentaki wana moye na bokola eza te baye kozwa mwana na bango baye kozwa mwana na bango na ndenge nini tokendeki pa abe paul asali prière ya, ya Rita de Garcia nde esali ke sikoyo eke kolaka baboti wana mpo baya kobotola mwana na bango. Sikoyo nalobi Nzambe ya ndenge nini oyo yo sente olie osenga epai ya, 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 ya tata mokelelo na Nzambe osenga ye apesa yo makoki obokolela mwasi siko kaka ye Nzambe ake kolaka famille wana siko famille wana na inconscience nyonso Baye bazwi mwana na bango bakei na ye. Est-ce que akoki kosala makambo ya ndenge wana? Tata mokeli to zabolo? Zabolo. Donc nga na conclure que lingomba oyo eza ya bandoki. Omoni eloko elongolisa nga na katolike mobimba yango wana nde nalobi bato oyo esili. Sikoyo sere mosusu aye kozwa nga alobi toke na lingomba na biso. Sikoyo ntango toke na lingomba na bango, lingomba yango ezalaka na nkombo ya Armee du Christ. Mais malgré nkombo ya Armee du Christ, mais kuna molimo ezosala mokimba. Ntango tokomi kokota kaka na koti kaka boye ba namoni kaka bisielo bango nyonso baye eh, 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 yes, yes, bazosala molimo koko na bino nzala panda yeyo aye koko na bino nzala panda yeyo aye Na famille ya bapapa kombo wana ezali, na famille ya mama mpe kombo ya bana ezali. Sikoyo bisengo moko ya makasi ya makasi mpenza ti balongo ke balongo ke. Voilà sikoyo tobandi wana nde tokomi tozonga lokola vie ekomaki mpasi nazokende kosambela kuna euh, me mingi nazosambela na ndako kuna soki nake kaka nayoki mateya naye nanga na ndako nayoki mateya telefone azonga nanga Kinshasa nde naye kozonga Kinshasa ntango nazongi Kinshasa nakoki nabanda mombongo na ngai nabandi mombongo en tout cas Commerce ezo simba te. Commerce ezo simba te. Kuna mpe nasotaki eteni moko lere nga na bango tozoyokana te, nazonga na Kisasa boye mpe na fiançailles mpe libala ekufi, makambo nyonso donc vie ekoti mobulu. Mais ndenge nabandi kotekisa kuna na Gambela, biloko na ngai ebungaka na mbongo. Malgre sikoyo tozokende kosangana na Luvuluzu epai ya papa Ngaka kuna na direction ya Armee du Christ. Mpenza nazosala manso mbongo ezobunga, biloko ezobunga, nde naye komona mpenza te mpasi eleki na ye. Nayebisi papa, ah, papa nga ndenge naza boye mpenza nyonso nazosala ezotambola te, yango te ezala tata mwasi moto azoloka yo. Nayebisi te tata mwasi akoloka nga te, eza na likambo moko oyo ezokokisama te. Likambo yango nini? Volonte ya Tata Mokeli elingi Tata Mokeli nde nga nazosala te, yango wana bomoi na nga ekomi boye. Alors mpo na yango nake komikaba mbeka. Nde wana sikoyo natikaki ndako, nake kolala sikoyo na Kilongo, esika oyo namonaki te fo naluka sikoyo motema ya Tata Mokeli esika ezali. Et nazwaki ntango nyonso bakotinda ngai, ezala butu, ezala moi, ezala mwana moke, ezala mokolo, na nkombo na nga kotosa. Biloko na bandaki kotekisa na kamela marchandise oyo wana ekomaki te atuka soki lisanga aza na posa lingomba soit tokovoyage to tokosala nini, donc nakotekisa na biloko wana mbongo na yango eservir na yango kaka mosala bandoko. Donc ezalaki vraiment, et puis nakomaki mutu, donc okondima kutu te ke nazalaka na famille na nini na, donc kolala banzala, konyokwama na motindo moko, omona bo biloko kolia eza te, tokolia ngeta masangu. Nazoluka kaka motema tata mokeli esika ezali te. Nani bambula Ntango toye kokoma na 85, ntango tokomi na 85, mokolo moko kaka boye nakende liboso ya molimo, nayoka babandi koyemba ntango ifwene, ntango mosali la se, ntango ifwene, ntango mosali la se, mambu makobaki mbangu mameni lugane ya ye nzile zulu nzila ya velela. Epi nafandi na mituni na bambula ebele, nga nafandi ya na kiloko, nanyokeli na bambula, nalali na banzala. No ntango ekokaki kaka te, no ntango ekoki lelo. Abi ntango ekoki lelo. Balongo mpe bomoi na nzela losala mosala libongisi bongo mokano ya tata moto. Nde na 85 wana nde ye kosala ete kaka na mbula wana mokolo moko naokende Victoire, naokende Victoire, naokende babamba ngai kota Victoire na Denis Gambela, juste opusana na Victoire wana namoni banderole moko na likolo ekomami Dieu voit tout, na katikati Nzambe amonaka manso. Ntango kaka ekomami mbala moko namoni schéma ndenge nini soki bato bazosolola tata mokeli akoyoka makambo na bango. Na bando dessine croquis yango na mabele, na dessine ti esili, na bando oyo eloko yango ezosalaka na kati na ngai. Nazwi nzela nake epai ya sere wana nazali kokende, ntango nakomi kuna epai na bango nakuti ye papa, tosambeli esili, natuni ye: oyebi ndenge tata mokeli ayokelaka masolo ya bato? Ye atuni ndenge nini. Nabipesa biki, apesi nga biki, nasali croquis d'après ye ayokaki suki ya moto ebele. Natuni ngai: makambo oyo oyokeli yango wapi, ozweli yango wapi? Nayoki na litoi moto alobi na nga koloba te. Bon, nalobi te. Kobanda wana, ntango na bandozonga, nayebisi nga makambo oyo nyonso okomona mpe okoyoka, koloba te mpe kokoma yango te, yo kaka yokaka yango mpe monaka yango, bombaka kaka. Nakomaka te, nalobaka ngai mpe yango te, eza kaka namonaka, nayokaka, namonaka, nayokaka, nakangaka motema ti 85 wana eye na babilaka bandenge bango baye 85, tokoti 86 ti toye kokota 87. 87, bon, toye kozwa likama ya mbasi, aye kozonga. 87 wana eye kosala sikoyo te na papa Nganga kobendana ye na bebise te papa fo tobongisa mosala, tobongisa mosala ebeli mindondo na Congo central. Bapekisi bato bazangi personnalité civile bakoki kosambela te. Toke esika moko mpona tozwela bango personnalité civile ya lingomba moko boye babanda kosalela. Bato wana bapekisi molimo Mfumu Kimbangu okoki kosala te na lingomba. Nga na jamais, soki eza molimo Mfumu Kimbangu te, alors bato ta tozala kaka ndenge tokoki kozala. 2009 balongo ke nde pendi mindondo. Sikoyo mindondo wana ekomi makambo ebele, ekomi te bake kokoselaka makambo na parke. Bandeko, na banivi ya pasi ya minyoko ti moko mosusu baye kokanga nga wana boye, bamemi nga na sirko, babeta nga réglementaire oyo kaka kobeta, babeti, tolali na kasho wana. Lobi na ntongo, napesa mwa détail moke. Bon, mokolo yango nde bakanga, makanisi ezalaki fo bakende koboma. Bon, avant bakanga bongo, nazali kolala na babalabala, nazongisi nde bango epa na bango kolala na babalabala. Fo bokanga motema na bomoi, bokanga motema. Soki oservir tata mokeli, toyebake bomoi eza na maboko ya tata mokeli. Donc na kati ya Kinshasa oyo nga nalalaka, nazalaka na bamatanga, parce que lokola baza koluka nga, normalement bato bazosengaki fo nakima Kisasa, mais molimo ya Mfumu ezoyebisa ngai ke okokima te, kozala kaka o. Mais ezalaki sérieux. Soki otuni ndenge wanonda matata bo bayebi lisolo wana, basoda sarme bazoluka nga. Sarme eza lokola demiap lelo, baoluka ngai. DSP eza lokola bagere, baoluka nga. PCRS ezoluka nga. PCRS lelo koma bureau de bazoluka nga. Garde civile, bo boyebaka garde civile, bazoluka nga na groupe moko ya bato bapesapesa bango bafoto na ngai. Donc ezalaki nalalaka na bamatanga ya bato nayebi te. Soki totiki kosangana, nalobi lwenda mpono muyenge matondo, ngai nake koluka esika ya kolala. Donc nabandi kotambola tambola ti ata namoni kaka matanga, po mingi nazoluka kaka nano esika matanga ezali. So namoni matanga, ifo nalia sikoyo na lere moko epusi ngonga, parce que naza recherche. Donc moko mosusu nayeba mpenza, napesa mwa esike, naye kolala. Nazokende koluka esika kolala, mbula enokaki makasi mpenza, mbula na 22 heures, tokoti 23 heures. Nga na bi chance, mbula onoka noti ntongo, toza wana na bato, tobongami mbula, tokomi na 0 heure, mbula ekei, mbula ekati, mutu na moto abandi okende na ye. Siko nga mpe natikala wana, nga mpe fona kende. Sikoyo nakokende wana, nazwi kaka nzela kaka tozongazonga kaka, likanisi eyeli nga naya kolala na rond-point Force. Soki nabandi odusola, nayoka kaka boye esika moko baolela: "Noko na nga yeye, noko na nga, noko na nga, naluki ngai awa." Naye kaka boye, natuni: "Bo eza ndenge nini awa?" "Ok, noko na bango akufi." Sikoyo ebembe, ebembe eza na mama ye mo akokimisa. Donc wana makambo bamorgue nano ebali te. Kaka nasala motema nabi, nazwi place ya kolala. Bon, sikoyo fo toluka baba, toluka baki nazwi bana quartier, botalaka na kati ya bamatanga, babiso bayaka batiaka bakolo matanga te. Tozwi nzela wana pa, toke kozwa bakiti, toye premier tour, totiki bakiti na fo toluka baba, toke kolia, tozwi ba nga nazwi mbeto, naye kaka place ya molili na classe wanani pongi na bima. Lobi nango nalali wana, lobi nango batungisi ebembe wana. Sika nakomitungisa te, nayebisi ndenge ngoda, lelo naza na place ya kolala, nakela na matanga wana. Koko wana naye nalali. Lobi wana bato bapanzani, ekomi susu luka moko mosusu mpe, naoluka, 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 tokonda 1 heure du matin. Kotambola tambola yango nde yabaka mboka mpe ba KBR ba GMPR namoni kaka matanga moko boye matanga na lokota wana banda nabotama mbala liboso nayoka yango naye kaka na ngongami nalali nayoka kaka okerekere kuka kuka nali awa soki olali oyeba te bazoloba boye mpona bazoloba makambo nono Lisu eza kaka ya kofongwama bande bandeko pasi ya boye ah tata mokeli na nga balongo na bakoko bolimbisaka bato bakanisaka mabe na mosala oyo bolimbisaka bango moni oyo ebongi bayindo bayika mpiko kosikola bana na bato eza pasi na mosuni Mpo na nini nakomisa bayindo bazoba? Ebongi liboso bofuta nanu mbeka ya o wana, bofuta mbeka o wana. Donc tolali nalali te, liso ezotala donc 4 heures deja nabimi. Sikoyo soko naluki na ntongo, natambolaka na babrosi na ngai yo na bisanola, okobima boye ozwi balabala banda suka balabala ti suka balabala, oke kokota na balabala mosusu mpo ozela ntongo etana. Mikolo mosusu mpenza botamboli otamboli omoni te ba nde nakanisa mokolo na bakanga tata mokeli kaka nake kota na lopango moko na sa nzete avoka na bango nabombami wana sikoyo pembeni ya robinet naosambela kaka moto abima na butu te aya kotoka mai mpo bakokanisa nga moyibi ndenge omona bongo naye kozwa desizio nalalaka na nini na boulangerie sikoyo naye na livre na ngai okanisa étudiant Nazotanga nzoka naotanga te ti ndenge navandi boye bapongi bandoto ezoleka ti nde ye kosala ete mpo etape wana mpo nesila mpo nesila eloko nini eleka mokolo yango basali manaka mpo baya kokanga nga bamoni nga te alors baye bazalaki na ngambo ya biso babeti bato bayaki mpo bakanga ngai Nde ye kosala ke mardi wana naye kosede nzoto na nga nde baye kokanga nga sikoyo ntango baye kokanga ngai na makanisi ke fo bakende koboma nga pourtant tokoti na konti wana ya bandorel mabe kasi sikoyo ozwami te Nayebisi bango bozwi nga te, ozwami te na zelo bozwi abi zela okomona okomona. Ntango tozobima boye, tata moko aza kokumba motuka kontraza ekumbaka bagre lokola ezalaki na ndako ndenge esika bakangelaki nga eh, ye mbangu mpo akota na motuka oyo ya ye bato bakangaki nga bakanga mpe na bango wana bakanga bango bamikoteli na motuka motuka ezalaka na sekirite na kati Bamikangeli apres ale bazwi nzela mpo bamema nga. Bandeko wana bazolanda na nsima mbangu, donc Land Rover wana tokoti Gambela, tozwi force publique tozokende. Tata mokeli bana na bakoko baza bolingo makasi, okoki mbangu aza bolingo makasi ezangi ndelo. Ti tozokende ndenge wana Tozalaki na mwana mwasi moko na kati. Sikoyo somo oyo motuka wana ezoyela na nsima, mwana mwasi wana azoganga ye akoboma biso, akoboma biso. Sikoyo mpo tata wana azwi kaka likanisi, alobi bon, lokola bakende ya Abraham kusu boye esengeli bakende osala ye mabe, otataka ye na pupola bango nyonso, moto abika te. Sikoyo lere moko azokanisa, alobi Abraham kusu mpe aza na kati, sikoyo nakosala ndenge nini? Sikoyo alire azoyela lokola boyebi kaka nzela Congo central, bamituka Congo central ebomaka bato ebele wana minene wana. Sikoyo mwana mwasi oyo na somo wana tokekaka na BCRS, tokekaka na sirko, toke na sirko, bakoya koboma biso, baye koboma biso. Sikoyo apesi bango paniki, kaka wana azolanda kaka ti tozwisa yo ti tokoti na sirko. Tata wana azoki ntango tokoti nde tokomi wana eh, bandeko na ngai nkuba tolelaka monaka na shoki na liso na shoki na liso na shoki oyo nakozonga nango ntina mokili na bolimo yo babetanga mokolo yango mais chance ntango bazobeta nakweya te po soki nakweyaka na se Eyaki ezala eloko mosusu. Babeti, babeti, babeti. E bon, batie nga na kasho. Lobi ntongo etani, bazwi nga, batransfere nga na grande instance. Tokomi na grande instance, ndenge tokomi, botia Yesu na kasho. Ah! Likolo ya kaka kaka mpo nalobaki atobongisa mosala makambo mobimba yango oyo kaka ngulu okomona bake na nga kuna boye balobi yo te moni ndenge aza boye abomaki mwana atiaki mwana na frigo kobeta ye mabonzi ezali balalisi nga wana na se po bafoto eza te me bandenge bamona bato bamonaki to nazoya nalataka triko triko wana esi epanzanaki lobi wana mpona nayokanga nga wana ezalaki somo to suki mpe lokola ezalaki ebele to nazoya makolo ngulu nakende nga balalisi nga wana balongoli nga triko babandi kopiakola piakola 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 to na shoki ya lisu na fimbu wana ti babeti babeti bo après batiki nga sikoyo nazokende kokota kasho bandeko bazali na kasho bazomona ndenge bazobeta nga na ndenge mpe bazoyoka lisolo yango wana sikoyo ntango nakomi wana nake na bandi bango moko ya mokolo atuni nga alobi ah me ndenge nini yo Oboma susu mwana otya na frigo. Nalobi te bandeko na ngai, bakoseli nga makambo. Nabomaki mwana te, c'est au contraire nga nde mwana na nga akufaka, abelaki akufi. Le problème que nous napesi bango ba détail nyonso, ah esali bango mpasi. Babengi ba gendarme wana baza kobeta. Mais mutu bobeti fallait boyoka ye. Ntango sikoyo napesi explication epa ba gendarme ba regrette, balobi tobeti yo innocent ya pamba. Limbisa biso. Sikoyo lokola miso eza kobimisa mai, bandeko ngonda bazolukaluka nga na ntongo wana. Sikoyo bake na camp fungola biso bango bokende na grande instance. Nde bakomi na grande instance, baye kuta nga na shot wana, nde bazongi bake bazongi na ndambo. Ntango natie ndambo, ndambo esali ke ya pese lisu gendarme wana bakomosenga napesa ye ndambo wana. Sikoyo baye wana tokenda kokuta wana bazalaki bikolo ebele, batetela, baswahili, baluba, bangala, bakongo, bazalaki mwa ebele kuna na kasho. Alors nabandi koteya bango, koteya bango sango kimbangu, koyebisa bango ke sans mfumu kimbangu biso bayindo lobiko ezali te. Bango nyonso bandimaki sauf Amisi. Ye andimaki te mpo azalaki islamise. Alors lobi nango mpo kuna asalaka 5 jours, lobi nango wana pene ya troisième jour oyo azalaki ya mokolo wana oyo atunakanga tata sambela biso mpo tobima parce que nde naza boye natikaki mwana soki neti nabimi te vraiment mwasi na ngai c'est sûr dans deux jours akoki kobota alors soki eza boye kozala mpasi mpo na ngai osala lokola bino bondimeli bango Bobima. Yebisa nde bango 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 nyonso babimaki sauf ndeko wana misi ye nde akendaka prison. Après 5 jours nabimi na grande instance wana baloko te donc etape elekelaki lokola bongo. Ntango tobimi toye tobandi kosala sikoyo nake kolanda su niongo moko nazalaki nango na Avenue Force kuna sikoyo ntango tozosala badeba na bandeko badeba wana tozosala nde sikoyo esika baye koyebisela ngai na croisement force publique gardela ke Mfumu Kimbangu nde ya biso ezalaka Yezu te. Tanga na Matthieu 15 24, tangi Matthieu 15 24, Matthieu 27 37, Debat eye makasi lokola ezalaki esika niongo, nakomaki kozonga mingi esika wana kokende kosenga niongo. Pardon moke nde wana sikoyo kosenga niongo na bandeko wana bazalaki wana puis tozosolola mingi makambo yango. Sikoyo mokolo yango wana sikoyo tozosala debat lisusu avant wana kutu bolimbisi ntango sikoyo bayebisi nga bongo Nde ntango nazongi na ndako, nayebisi Nengwa Ngonda, Omoni, kobanda lelo, tokoyebaka ke Yezu azalaka ya biso te. Yezu azalaka ya biso te, eh, ndenge nini, ndenge nini? Nabi te, totanga kaka Bible, totangi Bible, ah, Yezu ya biso te. Bon, po balobi, euh, Matthieu 15, 24, hein, je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. Non, na convaincre Nengwa Ngonda, na convaincre Nengwa, na convaincre Ngunza Nzinga. Ah, tozwi nzela sikoyo toke na pokwa kosangani na baninga. Ntango tokomi kuna, nayebisi bango, omoni ndenge biso tozalaka boye. Yezu azalaka ya biso te. Nini? Yezu azalaka ya biso te. Ah! Ebengi mindoto. Ah, ndenge totanga Bible, totangi molimo aye kodepartage biso alobi te makambo bakusa azoloba eza ya solo. Baninga mosusu kobanda mokolo wana bakenda balobi makambo mosusu toye yango elongobani nde tala tobandi sikoyo koteya bato sango ya Mfumu Kimbangu. Tobandi koteya sango ya Mfumu Kimbangu lokola ntango wana lokola tobebanaki na papa nanga, tobandi kosangana na 61e communauté ya Yezu Institut Mbaki. Bon, kuna sikoyo toke kokuta mpo baza baprotestant, bango bateyaka sango ya Yezu, biso toyaka sango ya Mfumu Kimbangu. Benda bika lisusu kuna balongo ke nde ye kosala sikoyo ete kuna tosi tobetela bino masolo ya maeza koleka kuna bongo tozongela lisusu mobanani balingi tozongela lisusu lelo eza mbotama tokosola kati lobi yango seke na diminue vitesse nazokende kosote makasi ebele ezoka bino bozala bino na posa na yango ata ti lobi bamatondo. Sikoyo botalaka na bapembeni bien bien, bokomona bamboka yango bien bien. Poso tokende na vitesse todiminue, tobanda na vitesse todiminue. Sikoyo nde toya na 61e communauté, kuna bango bateyaka Yesu, biso sikoyo tokoteya. Me na koteya toteyaka malamu, me lokola eza kaka sango Mfumu na ya Yesu, eza na bitumba kaka. Sikoyo mokolo mosusu nateyi Mfumu Kimbangu, naye kopesaka suspension, nalobi naza na suspension mpo batyaka na molongo ya bapasteur. Sikoyo bapesi nga suspension indéterminée. Chance na nga, mal chance na bango, yenga moko monene ya suka sanza toye boye, biso toyaka avant. Lokola lere wana naza nanu lekaleka ngambo na ye avant, sikoyo ntango nakomi tokutaka ekodini. Sikoyo ekodini esili, toni tokota culte ya monene. Sikoyo moto akoteya aza te. Moto azalaki officiant, ye nde moto ekokaki ateya, pasteur Tsa. Nde sikoyo atuninga kotankusu, sikoyo neti tokomi na ngonga ya culte ya monene, bon, tosala ndenge nini? Sikoyo ye mpe kaka naza na suspension, alobi na ngai, alobi: "Bon, yo ozala officiant, ngai nateya." Ngai te, ngai nazala na nga moteyi, yo ozala officiant. Toyatuninga: "Sikoyo yo koteya ndenge nini?" Ezebosaba nalakisa, nalakisi ye na enfant prodigue. Lelo sikoyo atali histoire ya enfant prodigue, akosaka oteya parce que mokatondoli. Ale, tokoti culte, ebandi parti esili ya officier officier, tokomi ya ntango bateya po tobenga bakusu ateya. Ye asambeli, nga nakoti na chaire bamoko na bandi. Ezalaka mokali aleki. Tata moko azalaki na bana mibale. Sikoyo tata moko azalaki na bomengo na ye, mwana liboso oyo ya mibale. Sikoyo asengi bomengo epa tata na ye, apesi ye part na ye. Apesi ye part na ye, akei akei kuna boye, kaka bandosakana na mbongo. Sikoyo barévérend ekomi ntango bakoti sikoyo na kiti, bakoti na bareprésentant bango nyonso, bakoti, batandami na kiti, bakuti nga nazoteya: "Bana Nzambe, mbote na bino." Bango nyonso bote, aleluya. "Bana Nzambe, mbote na bino, bote." Ale, mwana wana azwi bomengo, asakani na bomengo, esili. Ale, amimoni kaka mpasi eleka, komolia bilei ya bangulu. Azwi likanisi, azonga epai ya tata na ye. "Bana Nzambe, mbote na bino, bote." Mwana wana ntango azongi, alobi: "Tata na ngai, koconsidérer nga lisusu mwana te, zwa nga lokola mosali na yo." Sikoyo tata wana alobi: "Bobomela ye ngombe, bolatisa ye bilamba malamu." Mwana wana te: "Bana Nzambe, mbote na bino, mbote." Omoni makambo wana ekokali lokola biso bayindo toke kolanda makambo bamindele, tolebi suka badendo, toleba makoso. Ndenge eza ndenge tolanda Yezu, liwa na biso yango elesi biso lisuka dendo na bamakoso na bilamba tombola. Yesu alobaki aza ne ya biso te. Tanga Matthieu 15 24. Makambo nazoyebisa bino, barévérend ndenge batandani ya bango nyonso bayebi yango nde balinga koyebisa bino te. Sikoyo babanda baluka baluka. Sikoyo mine natiaki motu oyo, mine natiaki motu oyo. Ntango na biso mpe natali bino nabi ndenge eza boye, bayebi me babangaka koyebisa bino solo wana. Nasilisi boye, biso bayindo soki tolandi Mfumu Kimbangu te tokobika te. Lobiko na biso eza na Mfumu Kimbangu. Tala sakol elaki biso boye, ateyelaki biso Abi biso bayindo ntango tokomiyeba tokosala bengundu mpe kokamwisa mokili mobimba. Bato na bato bazali na banzambe na bango na batindami na bango. Matoyi ya koyoka bayoka. Kaka nde nasilisi bongo na mbala moko na biso natiki officiant bakoya kolongola bango nabengi pasteur titulaire pasteur Lukwezi otonda mateyi. Donc choix eza te mwana mutu aye kaka mbala moko amati na chaire Totondi yo Nzambe ndenge olataki mowumbu na yo mateya tokayi koadire ye mateya me nazongi na ya kovanda boye yo kusu yo yo kusu soki natali bino kutu balongo te yo toyanduli wana boye kilte bebi Sikoyo na kati ya ya lingomba lokola pasteur sikoyo titulaire agree mateya eboti sikoyo soki ondimi yango ke eza bongo sikoyo yoka nani chorale chorale sikoyo kasi bandimi baza na raison sikoyo bango moko batondi mateya seke eza ya solo soki bamoni ke lingomba ebebi kaka Balongo te nde toye tobimi apesi nga susu suspension mosusu ntango tobimi yo kusu yo yo kusu yo yo yebi makambo ya kimbangu na bipapa nayebi yango bien yo yo ozalaka na ntango na bino nayebi yango bien nga kutu na kolakisa yo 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 oyebi te ekumu kimbangu batindela natindaka ye yesu wapi atindaka ye soki batindela na yesu ndenge eza bondele biso tozonyokwama me tozonyokwama te sikoyo ye yesu ayaki abalobi bien Akopesa te mapamboli ya bana bakonzi na ba mbwa. Asi abengi biso ba mbwa. Sikoyo yo papa yo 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 na biso ba mbwa toya bisuka dendo. Bazobisa no basala kosala deba na ye te. Te na minute oyo eza makambo ya koloba boso bosolo. Badongo ke basunga sikoyo bakozala na lukala lokola tozalaka na bango na armée du Christ. Ntango bandeko ya Kisasa bazwi sango oyo bakumbeli ye kuna Nde ye sikoyo aye koya, ye ayebisi biso, alobi, Bon, tata mokeli kuna, baloko balakisi bango ete tosala lingomba, tosala lingomba. Baloko ke tolongwa na 61e, nde sikoyo tobandi na 61e communauté, na 61e communauté tobandi sikoyo lisanga lokola DKB Boka azalaki na Batie nga nsima lokola lindolo na papa Nganda ezalaki nanu. Sikoyo nini eye koleka? Papa Sunga alobi aza na 3 ans. Sikoyo tozonga nanu nsima mpo tosembolela bino boye. Kolandela bilaka ya Mfumu Kimbangu. Mfumu Kimbangu asali 30 ans. Asali 30 ans 21 ti 51. 51 30 ans ti 81. 81 90 ekokoka na 2011. Bongo baloko te. Sikoyo bilaka ya Mfumu Kimbangu continuité ya mosala eza na kati wana. Nzoka po tokoma Na esika ya koteya sango ya Mfumu Kimbangu epai ya bayindo banso, esika moteyi, motangisi akoya kotangisela bato, espace moko eza na kati ekoki kotikala vide te. Il faut bato bazala mpo na ko preparer, basimba maillon wana. Ozomona ndenge wana Papa Nganga 71, 72, 73, 74 ezalaki pene periode ya ba gloire oyo ya bango wana parce que papa Mbadi ndenge awutaka kuna na Katanga aye mpo aya koyebisa baleki batikalaka sango ya Mfumu Kimbangu ntango ntango ekokoka mpo asala nini apesa baloko ke sikoyo biso na parcours na biso Ndenge sikoyo tokotaki ntango tokomi na Mbanza Ngungu wana, logique normale 81 wana nde tolingaki tobanda mbala moko koteya soki soki ntango totelemaki na 72 tozosala ba quartier Revolo na makambo wana nyonso ya Revolo, tozalaki tozwaki appui ya bandeko. Na mbala moko, mbele ngonga na biso esalaki mpo eya kosala ete na 81 ezalaki lisusu te tokende kobandela nano na Mbanza-Ngungu. Mais lokola awa awa bon lisolo eza molai eh, tozolanda mpe na ngonga, bolimbisa kaka alors batya yango na buku mpo bozwa badetail ya ebele. Lokola awa awa yango tozosenga na bino, ntango boza koakompagne evre oyo, boakompagne yango na motema moko, parce que ebele ya baoyo bazalaki concerne lokola babundisaki, lokola basosolaki te, nde epesi ba retard oyo bozomona lelo. Biso na bino tosolola, tobandela makambo na 94. Nini eye kosalema? Baretardateur, bato ya bambanzikisa, boevite bamakambo wana. Nde eye kosala sikoyo te Tata Sunga alobi azali na 3 ans. Mpo na nini Tata Sunga kozala na 3 ans? Parce que logique mandat eza ya ye te, ozososola bongo. Mais lokola aza mokolo, aconvaincre bato parce que tozalaki wana po ntango ntango ekokoka, biso totelemi, tosali mosala. Nde esali sikoyo ete na 90 totelemisi sikoyo DKB wana. Mais déjà avant 90, na ba 87 88, ndenge tozolimbolana ke sikoyo bandenge toteya sango ke Yesu aza ya biso te, Mfumu nde ya biso. Sikoyo na 90, ntango tosali wana DKB, kolandela programme ya mokili ya molimo, tozokende 91, nzoka bayindo si bazwi retard. Retard nini bazwi? 2011 ekozala suka ya makambo. 81 ti 91, 10 ans déjà, bayindo baza imprépare, nanu sango oyo evandeli bango te. Sikoyo annonce ya pape ebandi koya, pape aza koannonce ke ntango na bango esali nini? Esili. Entre temps na Afrique bakomi na période base réconcilier mpo bazonga na boyindo na bango. Baconférence nationale ebandi kosalema partout, bozososola bongo. Sikoyo ntango wana baconférence nationale ebandi kosalema, baafricain esengeli base réconcilier, basala relecture ya histoire na bango, bayeba epai bauti, esika bakomi, nde epai baza kokende. Sikoyo na ntango yango, logique ezali église kimbanguiste. Église kimbanguiste lokola arataki na 72, parce que na 71, ntango nani, Mobutu asali recours à l'authenticité, souci ya Mobutu ezalaki église kimbanguiste comme église d'État, donc balongola catholique, église kimbanguiste est remplacé. Papa Diangienda aboyi. Bozomona, donc nyonso wana ezoconstitue baretard na kati ya mosala. Sikoyo papa Mpadi na tour na ye, ntango ayaki na 60, ifala ayebisa deja baleki ke bango na Mfumu Kimbangu baye basololaka, Yesu azalaka ya biso te, na Mfumu Kimbangu nde ya biso. Alors ifale apesa mateya wana epai ya bana ya Mfumu Kimbangu mpo na église kimbanguiste eteya sango ya Mfumu Kimbangu. Papa Mpadi alobi nyoka ya kokufa na nyoka bomoi, nani aswaka nyoka bomoi? Ye papa Mpadi lokola aza na bomoi, Mfumu Kimbangu akufa, donc ye nde moto atikali kolo makambo. Sikoyo apimeli bapapa Diangienda boyebi, parce que bakendaka na prison, bobosana te. Apimeli bango boyebi oyo wana, apimeli bango kobetela bango sete oyo wana. Kutu bainvente histoire ke bana wana, bapapa Diangienda, bapapa Disolokele, bapapa Dialungana, baza bana Mfumu Kimbangu te. Mpo na nini? Mpo bato bakuye bango te, mpo balanda bango te. Kimusuni likuni ya esali, ozomona ndenge kobebisa bacalcul ya 71 wana, bozomona sikoyo. Alors ntango Mobutu asalaka recours ya l'authenticité, soki église kimbanguiste emiteyelaka deja sango ya Yesu, pardon, ya Mfumu Kimbangu, kobanda deja na 60, parce que soki na 59 basalaki, bapesaki nkombo ya Église de Jésus Christ mpona badizela yango personnalité civile, mais déjà na 60 tokomaki libre. Donc na 61 bakokaki ke église kimbanguiste te ya biso sango ya Mfumu Kimbangu. Na 71 L'heure Mobutu asali recours à l'authenticité, Eglise Kimbanguiste azalaki kozala na facilité mbala moko akotisela biso bopungu Kimbangu na kati ya boyingo na biso. Balongoke kasi lokola esalemaki bongo te, nde ba calcul ekomaki sikoyo, il faut ko revoir ba calcul nde yango ekopusa biso sikoyo ete ntango tokomi na ba annee 90 Papa azo loba kuna ke tango na bango esili akeyi na mbanza kongo tango na bango esili na terrain vide ezali vide eza alors na papa sunga ekokoma sikoyo 3 ans ntango 3 ans ekoki tokomi 93 sikoyo il faut bilan ezala Bozolanda? Il faut bilan ezala. Nzoka ntango papa Sunga tozoteya wana na kati ya, ya, ya DKB, lokola ndenge tozalaki mpe na Armée du Christ, en tête même na Armée du Christ, ndenge papa Nganga azalaki na baye bazalaki na ntango wana bakoyebaki soki Mfumu aza te, mosala eza te. Donc bazosala na manda oyo wana. Yango ekoya kosala sikoyo ete Na 93, lokola tokomaki na suka ya mandat ya Papa Sunga, esengeli to presenter bilan. Siko bilan yango ekozala nini? Na eglise kimbanguiste baorganize euh, basoiree. Biso sikoyo message eye sango ya Mfumu Kimbangu ekoki kobombama lisusu te, ntango na yango mpo ebima libanda esi ekoki. Alors Tumukusu, mosala oyo okendelaka na Mbanza-Ngungu, mosala oyo otelemelaki, oyo toyaki koyebisela yo, mpo nasotaki eteni moko ntango tokomi na 91 nde bapesi biso ndingisa mpo tokanda kotangisa siku sikoyo. Donc siku tobandi kotangisa yango sikoyo na 91 ndenge nazali kokososola kaka bisika mosusu tokokoka mpo tozokende na bino na vitesse botyaki bamanaka eza ebele nayokaki awa Bongo toyebisi balongo te me koyoka histoire eza malamu te. Matondo mingi. Tokotya mokolo mobimba, tokosala baprograme mosusu te, ekozala kaka tokoti ntongo, tokomi ngonga ya kopema ole bien tole tokomi na biso tosala mpe bongo mokolo moko ekozala malamu mingi. Matondo mingi. Nde tosali bongo sikoyo, tokomi na ntango sikoyo sango oyo ekende libanda. Me mpona ebima libanda, bolanda malamu, mpona ebima libanda esengeli lisusu baye banso babundelaka bayindo basala nini? Basangana. Nde wana tozwi etinda wana Ayebisi biso, Sangisa bandeko banso babundelaka bayindo. Nde toke komona nani Papa Toli, toke komona Donja Kongo ne Mwanda Semi, toke komona bandeko ya Enafre, toke komona bandeko ya mangomba mosusu. Tosengi bango tozala na bomoko na bandeko Eglise Kimbanguiste, parce que tokendeki pa bandeko Eglise Kimbanguiste epai ya Tata Lukabila. Mère wana aza secretaire general. Toke kotangisa ye na livre vert ke il faut bino bo changer mateya oyo boza na yango, parce que na livre vert na page 14 bino moko boloba bokoma kuna ke Yezu aya kaka mpo na bamindele, aza mpo na biso bayindo te. Bakoko na biso bayebaka Tata Mokeli kobanda kala, kobanda ntango ya bakoko na biso. Bon, ye mpe alakaki biso bakende kosolola na babuta banda akenda, reponse tozwaka te. Donc ezalaki na ntango wana tosangana biso banso, parce que mindele déjà à travers pape basi baannonce ke ntango na bango esali nini, esili. Sikoyo ekomi ntango ya nani? Ya Mfumu Kimbangu. Il faut religion africaine etelema na ntango yango, bozososola. Mais lokola bazalaki prépare te, quand même na mwa retard. Mais mawa mingi bato banso tolobaki na bango basangana, baboyi kosangana, mutu na mutu na coin na ye. Oyo kuna alobi ngai naza roi des rois, oyo kuna ngai grand prêtre, ngai boye, ngai boye, ngai boye. À l'exception parce que likambo ya mutu mosolo tolobaka bongo. Alors lokola kokutana yango elingaki ezalela na Bandalungwa, nde wana tokendeki epai ya ndeko na biso Leoni Kimwanda Semi, nde tozalaki sikoyo epai na ye. Nde ntango tokomi kuna, bandeko mosusu bayaki te, toyaki kotala ndenge bandeko mosusu baye te, esukaki bongo. Alors, Nkembo! Tozongi sikoyo, sango ekoki kobongama te. Te, sikoyo esi tata sunga ndenge eza boye, sikoyo sango yango ekomi, il faut tolobela yango polele, ekoki kobongama lisusu. Alors ezosenga bato nyonso babundelaka bayindo basangana na bomoko mpe bongo toteya sango. Bosanga d'accord. Tozongi na Kinshasa. Tobandi sikoyo ko organiser ba campagne en plein air nde eye kosala ke le 13 toke kokutana na papa Toli, tozongi le 23 décembre nde toye ko organiser première campagne en plein air na terrain Bondo. Donc pour la première fois na histoire ya bayindo, boyebaka yango malamu ke campagne en plein air ya Mfumu Kimbangu esalema na terrain ya Bondo na Ngiringiri. Wana sikoyo tozalaki ba animateur mibale, ngai na papa Toli. Nga na mati na limboli na limboli, papa Toli aye na ba na babuku abandi kotanga. Tobandi ba campagne wana na Kinshasa wa bamosusu na kati na bino mpe komona mpo tosala ba campagne na terrain Bondo, na wenza Gambela, tosali na Bandalungwa, na Bambole, tosali na prison, tosali na balabala Landu, tosali na wenze ya Selembao, tosali na Masengi na Selembao ka wana, tosali na Snel, tosali na Ipen, tosali na balabala Landu lisusu na ngambo ya Selembao, tosali na rond-point Victoire, tosali na Yolo, toke kosala lisusu na Delvaux, toke kosala lisusu na Njili, na Masina. Nde tosalaki ba campagne ebele. Sikoyo ntango tozosala ba campagne wana mpona ko conscientiser bato, makita ebandi kuna na ngambo ya bandeko na biso ya Bundu ya Kongo te. Omoni Mobutu moto azo financer makambo wana. Biso tolobi te, ezali Mobutu te, eza biso bato to organiser ba campagne. Donc nano kobendana ebandaki mpe bongo. Sikoyo na ngambo mosusu ya bandeko ya DKB, bango lisusu o te, bokoki kosala ba campagne te. Me tata, sango oyo ekoki kobombama lisusu te, parce que sikoyo botala nano papa Diangienda auti na mikolo eleki autaki ko organiser po wana sikoyo bautaki kozonga. Mais avant wana alobi ke bayindo balata saki mpo na masumu ya Adamu na Eva. Boza ko se rappeler oyo nsima nango batumbaki, balobi batumbi basaki, balobi ke Adamu na Eva bazalaka bato mwindu. Sikoyo ifo bayindo balela lisumu ya Adamu na Eva. Ete lisumu ya Adamu na Eva etalaki biso te. Confusion. Sikoyo fo toya totia lumière na kati ya mboka, mpo sikoyo papa si alobi ke ntango na bango esili. Sikoyo ekomi ntango ya nani? Ya Mfumu Kimbangu. Bato nyonso bakomi kobangabanga. Ah te, omoni bakokanga bato, omoni makambo babomelaka yango, omoni omoni bamakita ya somo, bandeko na ngai. Donc ezalaki periode moko somo. Oyoka kaka mikanda ezoya boye, eh yo kutu, eh yo kutu, eh ozongisi boye, osali boye. Donc na papa Sunga benda bika na bandeko mosusu nde eye kosala na periode yango wana, bake na Lukala, basali makita, basali makita. Oh non, bokoki koteya sango ntango na polele te, mpo bato bakomaki koloba nini te, yeba kusu moto akoyebana ye moto te. Susi eza boye, masanga nyonso oyo ebundelaka bayindo, tozala bomoko, ata soki ba chef spirituel bakoya te. Me ntango toza kosala ba campagne, tokomi esika wana, tokuti oyo eza bato awa, totuni banani baza na kilongo awa, ndakisa BDK. Soki BDK aza wana, bato nyonso totei bakota wana, bakota wana. Soki mpe eza DKB, bakoti. Soki eza ENAF, bakoti. Soki mpe eza ESINAF, bakoti. Soki to lingomba kaka ya bayindo, l'essentiel kota kaka na lingomba bayindo, longwa na lingomba ya bapaya. Bandeko na nga, mabe eza wana? Boyebisa ngai nano, mabe eza wana? Mutu na mutu oza na oza représentant ya lingomba na yo. Kutu toye kokotisela bino bato, yo teyano ndenge nyonso koteyela. Mais lokola oteyaka sango ya Mfumu Kimbangu, oteyaka sango ya Yezu te, oteyaka moyindo, yamba bayindo nionso oyo bazolonga na ngambo ya muye ya muyesu to ya islam. Mais bandeko wana balingi te, ba prefere guerre. Donc ezalaki somo. Basaleli nga makita ya liboso, ba vote 13 points, nakende kuna boye nake nakuti bango basali 13 points nyonso, bamoni mibeko bosali, kasi boteya bosalela yango bino moko te. Nazongi Kinshasa et le 19, le 19 mars ba convoquer assemblée générale kuna na Lokala 79 points mpo na nga. Est-ce que mibeko basala règlement d'ordre intérieur 79 points Ah! Babandi otanga yango wana boye, batangi, batangi, naoseka kaka, batangi, batangi. Nabeteli bango lisese, nalobi, bokeba, parce que na kati ya mokanda wana bokoma, mutu eza Kinshasa. Ozomona? Il faut boyebaka ke représentant azalaka na Lukala. Mais sikoyo soki balobi mutu eza Kinshasa, Elingi eloba nani vrai representant? Kinshasa. Mais nakobetela bino lisolo moko na lisese moko, bandeko na ngai, boyoka boye. Ezalaki na tata moko oyo azobeta kuna na mokolo yango avant le 19. Bosimba malamu. Ezalaki na tata moko azalaki riche, mais azalaki locataire. Sikoyo ndenge azalaki locataire, asombi lopango na ye. Ntango asombi lopango na ye, alingi sikoyo atonga ndako, azwi ba maçon na ba conducteur kuna ba maître maçon na ba maçon mpo batonga. Sikoyo maître maçon, maître maçon oyo azalaki titulaire ayebisi ba travailleur boye, alobi na bango boye, omoni soki totongi totongi ndako oyo mbangu esila tokokoma ba chomeur donc faut totongaka yango malembe malembe. Sikoyo adjoint na ye oyo ayebaki motema ya patron ayebisi na ba travailleur alobi te totonga ndako oyo kitoko mpe mbangu esila. Soki patron akoya kokota te wana etali ye, soki mpe akotia locataire etali ye te. Soki totongi ndako oyo tosilisi ekozala malamu mingi. Surtout patron ntango nyonso ayaka aya kokutaka adjoint wana donc na vitesse aza kobongisa mosala, aza koanime ba travailleur, aza koanime ba maçon, esala boye frère aye ezongisa boye tosala noki mosala oyo esili. Mais soki abaluki ake epai ya maître Conducteur ya mosala maitre maçon alobi patron donc ekosila nango kaka ekosila patron alors motuna na biso soki patron sikoyo kuna epai asalaka koyo lopango epai afutelaka koyo lopango abimisi ye aye kokuta sikoyo ndako nano esili te akosala nini akosilika akobengana bato nyonso Bongo, mais lokola ayebi courage ya adjoint, akozua adjoint, ayebisi ye yo tikala sala noki osilisa ndako o oyo. Alors malamu towela ndako esila, soki patron ndako ne esili noki, akobanda kokende kobenga bato mosusu baninga na ye ayebani na bango, alobi no soki olingi osalisa mosala, nga naza na ba veritable ba maçon oyo baza ba courageux, bakosala mosala kitoko, bayebi mosala mpe bakosala kuna noki noki. Donc awa nayebisi bino bozala mayele place tokomi. Oyo olingi oloba nini? Abi nayebisi bino kaka bino nyonso bozoyoka ba discussion oyo bozala mayele na place oyo. Balongo nke bososoli lisese wana malamu. Nani patron locataire? Mfumu Kimbangu. Oui, parce que Mfumu Kimbangu aza kilongo te. Ozomona na ntango wana mfumu aza na lingomba te epa bayindo. Sikoyo azolinga bayindo basangana basalela ye lingomba oyo akoya kokota bakambela bayindo. Sikoyo mutu na mutu avandi na coin na ye, ngai grand maître, ngai grand prêtre, ngai roi des rois, e ngai boye na boye, ngai nasala ba miracle boye. Na esika bosangana bobongisa bazosala te. Sikoyo oyo wana bango bazobenga elève, bazobenga mwana Ye moto ayaka bandeko tosangana, bandeko tosala mosala, bandeko tobimisa sango ya Mfumu Kimbangu libanda. Bayindo bayebi mobikisi na bango te, malamu bayeba mobikisi na bango. Ozomona? Donc yango eye kosala sikoyo te. Bato wana ba amplifier mpenza mabe nde ndenge wana sikoyo na fin ya contrat le 19 babengisi assemblée wana tokei batangi 9 soki 79 mpo na bango wana biso kutu tosengi bango tolobi bon mpo na nga Bosala kaka boye bo biso nionso kaka lokola mandat yango ezalaki 3 ans bo tosala kaka na 3 mois soki 3 mois ekoki tout le monde azala demissionnaire comme ça bosali biloko mosusu ya sika baye kondima na bia nasalaki erreur efali natia ata 1 mois Elingaki esala bien comme ça na un mois bato nyonso baza ba demissionnaire comme ça bosala mosala parce que nga na préféré nateyaka na nga mais babibonga bozalazala nango na babibonga bovanda na bibonga parce que eloko ezoderange bino eza libonga mais bozobosana ke bayindo nde baza na posa ya lobi ya lobiko sango oyo malamu ekomela bayi bayindo nde mokolo yango ya le 19 le 20 na ntongo oyo lelo tobandi na kati ya réunion yango ya assemblée yango mbala moko ndeko moko atelemi atomboli mosapi alobi bolingi natuna nanu likambo moko likambo ya mokanda Sikoyo mokanda yango ezalaka ndenge nini? Basunga na Lukala akomelaka ngai, akomelaki Pa Mayemba mokanda, azalaki conseiller, ba suspendre ye. Sikoyo Pa Mayemba, non, avant ba suspendre ye, Pa Mayemba nde moto akomaki bolimbisi. Pa Mayemba akomi epai ya Basunga mpo na koyebisa ete tika koyoka biyokayoka ya bato, mpo bato oyo bazolobaloba wana bango wana nde bazobebisa. Mosala awa na Kinshasa ndenge ezali awa, sango ya Mfumu Kimbangu penza esi emati. Lokola bato oyo bazali kolinga te mosala emata, bakendeki sikoyo epai ye basunga. Sikoyo moto akumbaka mokanda wana eza ngai. Ntango sikoyo nake mokanda yango napesi ye te. Napesi ye te. Pourtant tokomaki na ndoto nalotaki epermetaki te kutu meme nalia epai na bango meme napesa ata mokanda wana. Sikoyo ntango nazongi Kinshasa ye arepondre mokanda wana. Ah! Nakoki korepondre mokanda wana te. Ozwi yango wapi? Nzoka bafuyaka saki na ngai. Nde lisolo wana sikoyo baye kobimisa yango mokolo wana na ngonga wana. Nde sikoyo ntango ndeko wana atuni ngai nalobi bokotuna bango moko barepondre mokanda wana ndenge nini mpo ngai napesi bango yango te. Ale na soni wana nzoka ezalaki mpe esika makambo ekokatana. Basunga atelemi lokola ezalaki na kati ya ndako na ye nde abandi koloba wana alobi non omoni ndenge bomoni ye boye alingaki aboma ngai mbala misato nakoki ngai te bolanda ye te signe indien ezolanda ye boyebi bandeko na ngai navandi nakanisi nakanisi nanu Nyonso oyo esalema na nyonso oyo tosala, tosala, tosala mpo na meme lingomba yango, meme mpo na bango moko, nalingi naloba mpo nakanaki koloba na ngonga wana. Wana nde Mwambonda aza sikoyo na mokumba ya Kwamambu. Nayoki na litoyi balobi na nga koloba eloko moko te awa. Tika makambo yango nyonso eleka kaka ndenge ezoleka wana, biso moko toyebeli yango ntina nini ezosalemela bongo le 20 wana. Alors lokola ekomaki bongo, naye kaka koloba na bango bon matondo kutu baye kobakisela ngai soki omeki koloba oyo ekopanza bato Choc wana ekokende kozwa mwana oyo azoya. Eh, donc koloba te tika likambo ezala na mutu oyo oyo azoloba mabe mpo na yo azokosela yo makambo tika ezala bongo. Moke nasala motema na repondre me nga mutu oyo natikala koluka ye te na mabe nde eza ndenge nini bon na repondre kaka bon matondo na nyonso Wana ngai miso ezokita kaka na oyo ezali bon. Nalingaki na regrete soki position verticale ekatanaki. Mais lokola eza horizontale, bozwa bikonga. Nga nake na horizon na, na verticale na ngai. Bokomona nga susu na ndako na bino te. Nde nazwaki makolo. Nazongi na nga Kinshasa. Ntango naye Kinshasa, na pokwa na yango, na butu wana ya le 20 ba 19 heures, ntango nakomi na ndako, nayebisi nga ke Nengwa Ngonda asi akendeki mama ye. Ntango nazwi nzela nazokende, nakomi na Musakivaka wana na Niangala, nde nayoki bayebisi nga na litoyi Nengwa Ngonda aboti mwana mobali, me mwana yango nkombo na ye Nkwamambu. Ngai nauti na makambo, mwana mpe azobotama Nkwamambu, donc mwana makambo. Ekosala nakomi pa grande sœur ya banengwa Ngonda, natuni, bayebisi nga te bango mpe bayebi te, kasi akendeki mama ye moneko nde nakende na butu, nakokende kaka lobi na ntongo. Ntango nazongi, ndeko akompaniaki bango banengwa Ngonda ye koya na ba 20h30 wana, nayebisi nga ke Nengwa Ngonda aboti mwana mobali. Donc ezalaki le 20 mars 94. Bandongo ke siko nde tozongaka na bachoc wana, bapasi wana. Atuka mpo na ngai mpenza na ngonga oyo namilobelaki ke te, na ovanda na ngai na ndako, soki moto aye natangisi ye siku oke kaka, soki osala lingomba nde oke kaka kosala. Soki nakanisi bakampagne nyonso tosali, bato wana nyonso bayambi message, bake nulle part. Donc ekomaki pasi boye, navandaka na ngai na ndako, nazokita na ngai lisusu te. Mokolo moko naye komona ndeko moko ya Bandundu na Equateur te, liboso ndeko moko ya Bandundu, nkombo na ye Tambi moko. Nga nabimi kaka na balabala boye, nakei na porte ya lopango, namoni ndeko wana ye. Epi chance ya boye, nazotambola kaka naye koluka ndeko moko, sikoyo namoni yo. Nga noyebeli kaka, nayebi yo, namonaki ozosala bakampagne, ozoteya bato, explike nga nanu makambo yango. Bon, tokota na lopango. Tokoti na lopango, nazwi tableau, nabandi koexplike ye, abi ah, makambo oyo eza somo. Ake kozwa tata moko boye, baobenge tata Mapasa, aza kovanda kota Mongafu. Donc ye mpe aye, tobandi otanga na bango, bango nde bapremier disciple toloba sikoyo na ngonga oyo. Wana tosali nanu mpe mikanda ya leta te, parce que susi ya kosala mpenza nini te, ekake batanga bakende kosala misala na bango. Balongo ke nde wana sikoyo esali na bana 3 mois kaka. Tata Mayemba yeno biso kuna molimo ezobenda se ifo kaka otele mosala mosala nzongo ya mosala mosala tele mosala mosala na ye atuka botungisa ngai te, bovanda kaka na lolenge oyo oyo bokosikosi mpe bolobi ebele epuis botiki te. Namoni kaka bozokoma kaka kolobaloba alors bayindo bazonyokwama, bayebi ata eloko te, bozowela plus baprestige oyo ezangi ntina. Baloko te esima kosolola na papa yeba na lali nde bayebisi nga bango ntango sikoyo ekoki, telema maye toyebisaka bino na ntango oyo bobandaki kosangisa bakulutu na 93 ete lokola baboyi kosangana, kende sala lokola lingomba. Bokomona na kile boye nazoki mwa moke bososikoka, tozokende na mwa na ngonga, tozotambola nde ngonga na yango ekoki. Nde wana sikoyo toke kosala réunion, po quand même po tosala, tozala na mikanda ya leta. Nde wana Nengwa Ngonda, Koko Nzuzi, Koko Lumanaki, Koko Mbila na Koko Kimbela te, Koko Nzinga te. Koko Nzinga ntango wana si avoyage, akendeki Pointe Noire. Tosali réunion wana nde tobandi sikoyo manaka ya vuvan nde sikoyo epesamaki na tata mokengi. Sikoyo na ntango yango wana, ntango tosali réunion wana, balobi bon, likambo yango eza ndenge nini sikoyo? Omoni lokola ndenge sikoyo otelemi lokola motu, bokovandisa sikoyo boyindo na lolenge bato bazotanga na mosala nzela moko. Me yeba malamu ete bayindo banso. Esengeli bazonga na esika oyo babundelaki. Nde kombo, kombo oyo ntango kutu wana mwa papa Ozinga nanu bakei te, ntango etinda eye, nazongi nayebisi bakoko Ozinga, bon, tozosala sikoyo mosala ya lobiko ya bayindo, tokomi na ntango totelemisa sikoyo tosala statut. Alors topesi bino ba intellectuel parce que bango nanu ba intellectuel bato bazalaki. Koko Nzinga, Koko Nzinga, ndeko ya bakoko Kabwiku, azalaki maitre avocat, bazalaki à peu près 4 boye. Ntango napesi bango basala statut, basali statut ya UDPS. Basali statut ya bato ya politike. Polele na UDPS ezondonda. Ntango natangi yango nabi tata, tozosala parti politike te. Il faut kosala statut ya makambo etali bitumba lobiko ya bayindo. Kombo ya lingomba bango bapesaka soki soki assemblée de jeunesse soki de nini nyonso te, ngai oyo nazwi mpe Makalunga alobi vutuka bana mpangu uvidila zonga na esika obunga te. Nakomaka association ddd nabi te, bango balobi kaka koma vutuka bana mpambu uvidila fuvan mpo eza recommandation. Tata Meolo kobimisa biso banani na liboso ya baintellectuel oyo ya leta oyo ya kaka boyo association na biso kombo yango vutuka bana mpambu uvidila fuvan. Nali tikala na makambo na yo. Omoni tetele mwa bakei siko fo kokende koluka bo batanga te po bakobanda koyoka. Donc makambo eyaki pa bato mayele, bato mayele baboyi yango eke sikoyo yango batanga mpenza te. Tosuki na classe ya senge, nasali statut nga moko, nakomi futuka bana mpambo bilila en sigle fuvan aspl eza boye, eza boye, eza boye. Ntango tokotisi yango, bandimi yango, baregistre yango. Ekomi na bapesi nga bendele, balobi bo bokosala bendele, bendele parce que ndenge wana sikoyo makambo ebandi, makambo ebandi ya sika. Ndenge kaka ebandi bongo, ale toke na bendele, balobi bon, fond yango eza vert, elingi koloba oye kozongisa milona, oye kozongisa verdure, végétation oyo ezopesa kimia. Ntango bato bazongi na vegetation, bazonga na kimia, bayindo bakozonga na kimia na ntango yango. Alors mpo na yango, salela bango cercle ya bolingo, ya boyokani, lupongolo lwa zola, mais tia 4 portes, bato na bato na porte na bango, mindele na porte na bango, bayindo mpe nani ya mosaka porte nani, loposo pembe soki nini ba jaune porte, biso mpe bayindo porte na biso. Alors sala Afrique sikoyo, tia longengo ya moi, moi ekongenga na Afrique awa nde ekongengisa mokili mo mobimba. Triangle mibale, triangle ya likolo bizaleli misato ya tata mo mokeli, bizaleli misato ya mutu na se. Kobangisa yango te, tia yango ya bokeseni, ya bokabwani, po ntango bokobunda, bokobunda, ntango bokokende koma na suka nde bokobangisa yango. Elingi koloba mokili ya molimo na mokili ya mosuni esangani. Tosali bendele wana balongo te. Alors salela yango kashe, nga moko nasali kashe, esili. Sikoyo tobandi mosala, ebandi kaka. Nazoya na nga kaka boye, nake nazokende kota quartier Mfumu Kimbangu, nayoka kaka mbala moko: bino bayindo boya, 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 tosangana, tokumisa mokonzi na biso Taki Mbangu. Bino bayindo, nazoyoka bato bazoyemba, nga mpe nazoyemba na bango: tokumisa, tala pasi, tala pasi, tala pasi, Taki Mbangu boya. Hey! Tete te, nzembo wana ya yambo eye. nazoyemba kaka nayebisi Nde Mongo nazoyoka kaka nazoyemba, nazoyemba, nazoyemba. Ah, tolembi wana kaka mpenza topusani nzembo ya mibale. Nzembo ya mibale ezalaki nzembo mibale, eza nzembo ya, bon, nzembo wana kaka toyebi eye na lingala, eye na kikongo. Bandombe biza tobukana. Ntango wana elongwe, eza nzembo ya bopeto. Alingi ozala bopeto, alingi yo mingi, osalela ye solo ndeko. Aha. Wana sikoyo nzembo ya mibale. Ya misato, sikoyo tozokende kote ya quartier Mfumukimbangu, tozokatisa avenue nini, Elengesa, toyoka kaka mbala moko groupe ya bato batelemi na ngambo ya wenze ya kale wana. Mbala moko mpe bazoyeba Petro bandombe tuwiza na tutelama ntango ifwene futuka wana. Sikoyo ekitelaki place wana, tokei sikoyo, tozongi moko mosusu, tozoya boye na avenue Njombo, tokoti na Shaba, toye kotika ndenge Kimbela. Ta tokabwani kaka wana, tobandi ozonga, namona kaka boye na Kisasa bato bauti Kitambo, bato bauti Selembao 24, bakoti na avenue Kasavubu, bazokende nini, stade Tata Rafael. Bango nyonso bazoyemba yangalala ndobe yangalala, oh yangalala ndobe yangalala takima. Bandobe yangalala, oh, yangalala twasima netimungana kwatuleto mukwiza tena. Bato wana bazalaki ebele, bango nyonso na bato ya pele na bango betu bando betu ya. Donc nabandi nzembo wana ntina nazoyaka na ndako ndenge nazomonaka bango kaka ndenge bazokende na ndenge nazoyoka bango. Soki naye na ndako, nake sikoyo, nazokende démarche na justice. Ndenge kaka naleki boulevard, naleka boulevard, nakoma na avenue de la Justice, natala na ngambo oyo boye, bana basi na bana mibali ebele bazoyemba: "Pourquoi, pourquoi les Africains souffrent-ils? Pourquoi?" Mingongo na bango, eh? Les Africains souffrent-ils? Les Africains, les sans. Donc nzembo wana bayembi, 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 nauti nango na Gombe ntina ndako. Mokolo nazoya Makalima yo, nakomi kaka na ipene, nazokita na makolo wana, koma na buka mikuwa: "Il ne faut pas lire la Bible, il ne faut pas lire la Bible." Omoni bapasi, nakepa bakoko nzuzi, nazosokola kaka boye na duze kaka kaka: "Ngai moyindo nabotamaki na mokili oyo etonda na gome bakokoli." To mikolo na nyonso banzembo, banzembo, banzembo na mateya. Sikoyo balongo ke bayindo batanga mpe bakota mbala moko na mosala. Donc le 20, toadopte date yango ya le 20, po ezalaki date oyo ekabolaki biso na bato oyo basukisaki mandat ya 3 ans. Kowuta mokolo wana nde tokomaki sikoyo mutu libre mpo lobi na sima lobi tokamba mouvement oyo ekobengama Vutuka Bana Mpangu Muvikila. Balongo te. Donc processus elekela bongo. Soki tozongaki tolakisa ngambo towuti na bomwana ezali Mpo tomeka kolimbolela bino ba etapes tolekeli na bomoi. Mpo lelo tii totelemi boye, bato mosusu bakokanisa ete tozosala mosala oyo lokola pasteur ayekolaki quelque part nde olongu oyo osali lingomba. Te. Sango oyo eza sango ya kobotama. Ba details eza ya ebele, ngonga nde eza moke. Alors siku oyo tozotangisa bino yango wana oyo eyelaka biso na Avenue Victoire na 1985, ndenge nini tata mokeli amonelaka mokili. Ndenge wana tobandi kotangisa bato, bandeko babandi koya, totekisi biloko ya ndako, totekisi biloko ya ndako mpo na aide materiel ekoka kosala. Me bato bazo comprendre aide materiel wana te, bayindo. Tobandi kosala ba bikoti, tobandi kosala bilamba mpo ba jeune ntango bozoya, ndenge kaka bozoya wana kovutuka, mbala moko obandi koyekola kosala. Lokola biso moko misala yango ya maboko ezalaki, tozosala ba jouet, tozosala ba mituka, ya ba jouet, tozosala bandeko ya nzinga na koko Kilolo Matondo, bango kuna bazoyekola sikoyo dactylographie, bakoko Mupeto na batata Fundu tozolakisa bango serigraphie, eh, bongo mosusu tozosala na mosusu batonga bilamba, ba jeune bazoya, donc ndenge ozofutuka bolingo ozala kaka ndenge ozofutuka mbala moko mosala. Donc soki otangi siku mpo tobandaki kosala bongo, tokotanga tokoti biloko tokotanga 19h30 10 heures obandi koyekola misala. Ozomona? Alors misala bokoyekola mbembele bongo. Alors makambo ya masungi na forme oyo ezalelaki bongo te. Ezalelaki bongo te. Alors po tobanda na fond tata kokenda kuna eloko te, yango wana totekaki sikoyo biloko. Mais sikoyo ntango groupe ya bandeko mosusu baye oyo bazalaki na bautaki na DKB susu baye sikoyo korejoindre biso, Bango nde sikoyo balingi kaka te lokola eza boye il faut kaka totelema nanu kaka na koteya bapisiere mosusu bayebaki kokota makambo oyo bakobi te omoni mosala ndenge ezali tanga siku yekola mosala biloko tozoyekola na misala tozosala omoni kokende kotekisa tozwi groupe ya bajeune bazokende kotekisa bamosusu bozoyekola mosala mpo eza periode oyo ya mosala. Bososoli ezalaki te, tobandeli ya zero nde toye kolongwa sikoyo na Ngiringiri, toye Matadi-Mayo. Alors ntango toye Matadi-Mayo, incomprehension eza kaka toujours na kota siku, bato bazoluka peut-être lingomba ezalaka bongo te, parce que mokolo tobimaka plein air wana le 5 avril, le 5 avril 95 na Mabeka, bato baye batondi, bamoni kaka mbala moko tokomi na lere mateya tableau Très ebandi synthèse selon la Bible. Ah, tokomi susu na classe lobi eh tata makambo oyo il faut tanga yango. Soki otangi yango te okososola te. Allez, babandi kotanga, babandi kotanga. Ah, silo makambo yango eza intéressant. Ah, eh. Tobandi ba conférence, ba conférence mpona koluka kososolisa bayindo. Eh, bato lokola bazali na kilo ya siku nde esika okotosa te. Tekisi nanu Terrain tozalaki nango totekisi lopango tozwi mbongo, mbongo wana balongo ke nde tobengi groupe ya bato boya seminaire po botanga nanu bo comprendre parce que makambo soki botangi yango te bokoyeba mokili te, il faut kaka botanga. Alors ntango batangi siku nde baye kodecouvrir sikoyo mokili nzoka ekelama boye Ekenda boye eza boye balongo ke nde toforme batangisi ya yango kotangisa oyo na ntango tozokende meme bademarche na leta bato bazondima te ete bayindo bakososola mokolo moko ete kukutuka baza ya bango. Me boimagine na soki na 93 baye banso baza mitu ya mangomba bandimaki bosangani wana. Na ba campagne oyo tobandaki kosala, parce que na ntango wana ba campagne wana tozosala, nayebi te soki okoka ko resister, po soki ekontinuaki bongo tii na lelo, terrain mbele eza ndenge nini? Ozomona? Mais à chaque fois likambo elingi esalema, baye kaka baye. Na ntango wana tozosala ba campagne ya mbongo na biso, bango balobi eza mbongo ya Mobutu. Ozomona? Lelo mpe mosala nyonso ezosalema bazoloba mbongo ya ya Ozomona? Donc place ya donc ebanda kaka kaka. Ozomona? Balongo te. Mais ezalaka bongo soki bozosala na bosolo, mokili mpe ekoselaka bino makambo parce que Lokuta! Yango toyebisaka bino, botuta tolo na mosala oyo, pamba te baye banso oyo balobaka, ngai nazalaka solo nayoki ye kaka te, omoni ye ndenge aza wana, azwaka mbongo ya Kabila, omoni ndenge aza wana, aza elève na nga, omoni ndenge aza boye, awuta epai na ngai. Matondo mingi, likunia nde moto ezolobisa yo. Omoni? Parce que soki oza na molimo ya tata mokeli mpenza, okososola nanu makambo oyo. E okososola ete Nesoni ya nzila, susi na ye ezalaka bato banso bazala na bomoko. Epuis bato basosola na ntango yango tozali, basosola na makambo yango toza na yango. Lelo na esika oyo tokomi, normalement bayindo bakoki kokabwana te, bakoki mpe kozala na ba tendance politicienne te. Mpo na nini? Parce que sikoyo Afrique ezozela bayindo bazala na bomoko. Mingi ba Congolais, parce que kobandela na Congo. Mais soki yo mpena molimo ya tata mokili elataka yo, soki molimo ya tata mokili elataka yo, mais notion ya yambo ya tata mokeli oyo ezalisi ye moko nanu tata mokeli mpo azala eza nini? Mpe kopesa nde koyamba bongo te. Sikoyo kopesa na koyamba eza notion ya bolingo te. Sikoyo soki oyebi nanu kolinga ndeko na yo te, olatami na likunia na kati na ye. Soki olatami kaka na likunia na motema na yo, yeba ke tata mokeli aza na kati na yo te. Po moto aza na tata mokeli na kati na ye akolobaka bibo oyo azosala, soki eza tata mokeli moto alingi yango, tika yango esalema. Congo, soki moto azofinga Nesoni ya nzila, moto azofinga bangunza, eske bangunza bino nyonso na ntango si boyoka tozesa bino te bozongisa te, tolobi bokota na badistraction. Toza na mosala na biso toza kosala, biso tobundela bayindo kino ngomba ya ya bilaka. Me ndenge toza boye, tosi tokomi deja na kati ya ngomba ya bilaka oyo bato bazoyeba te. Alors ntango balobi te Luiza, Luiza, mpo nzembo wana eyela na ndenge ngolo Luiza, Luiza, lokota muvuva, muvuva mu. Balongo mpe nzembo wana na 96, nzembo wana 96. Mais lelo na sango oyo bilaka Mfumu Kimbangu ezokokisama te, ezokokisama te. Kaka na kati ya sango yango, kaka na kati ya kobutuka na 96 nde nazalaki siri ya kosalela bongo. Mais lelo alors yo moto okutami sikoyo lelo okozonga nsima mpo na ekakobanza soki sango oyo batiolaki, sango oyo bafingaki, sango oyo basuspendaki, Sango oyo elalaki libanda, sango oyo babetaki mafimbu, sango oyo banyokolaki, sango oyo bayinaki, lelo ezokumba motu mpo na bayindo na kobanza na bisika nyonso Vutuka azali, akozala fier et akosepela date oyo malgré ezalaki mpasi, mais c'est normal, balongo te, c'est normal. Mai miso ekangaki mokolo yango, ingeta. Mpo na nini? Parce que mwana nyonso abotamaka alelaka. Hein? Mwana nyonso abotamaka soki aleli te bakosala nini? Bakobeta ye na mabe nini asali? Ifo ayebaka te aye mokili ya bitu ya bitumba. Yango na mokolo yango le 20 ifale mpe Nesoni ya nzila basala nini? Balelisa ye. Ozomona balela. Ebandi ntango ya bitumba oyo sikoyo bakofinga ye tout droit, bakoyina ye tout droit, et il faut elongo na bangunza baperce mokili yango, babunda na mokili yango oyo elongo bali, parce que ye moko kutu mopaya alobi la vie eza bomoi eza ah, nani aseka mokolo abotamaka to mokolo mosala kenda nde naza boye nayaka nazoseka kiekiekie naye mokili ya bisengo naza te mutu nyonso ndenge kaka ozobima boye ata olobi okoyela na césarien ndenge kaka bazobimiso na césarien nango il faut beta kringe wana na mama na muganga basepeli. Soki olingi obetama te na ebandeli, milelela no yo moko. Soki olobi yo ngai nakolela te, nakoseka, okokamwa. Okozwa bambata ya bamikolo, yo mwana moke bebe. Eh? Sikoyo tuna ye lisumu nini asali? Lisumu te, me eza mobeko. Oye mokili ya pasi, oye mokili ya bitu ya bitumba, ifo ndima toye na mokili ya bitumba, mokili oyo banyokwamaka. Ifo sikoyo olela, oganga, nga nakoti na mokili yango na ye. Alo ozosala bongo, ozotremble, energie ekota nazwi makasi quand même. Nasala motema olobi eza pasi mokili yango mpe nasala bolisi na ye kaka moni. Alo soki okuti masasi ezobeta, okoloba te ndembo mileve ezobisaka na nani soki so obotami. Ndima kaka mikakatano nya ozoka kumuki mbangu ndenge azoyembela biso ekana mpingulu yetyakulu mubeno bana bame. Ekana nzungu yekwama mubeno bana bame. Monoki bango. Bandokoke yango wana ntango kumukimaka azoloba biso bongo, alingi aloba biso nini? Alingi biso ke ata mikakatano ezali, bolembaka te mpo na mikakatano. Il faut boyebaka te ntina kati ya mikakatano balongo baza na bino. Tala na mokolo yango biso bazoloba na biso bongo, baza kofinga biso, bazokosela biso makambo, me na litoi ngai nazoyoka. Eske bango oyebeke ngai nazoyoka? Bayebi te. Ozomona, me ngai nazoyoka, bazoloba na ngai koloba te, koyanola te. Batikeli nga kaka espace nayebisa bango ke vertical nde etikali, bango bakende na horizontal. Eh? Horizontal eza kiti ya mosuni, vertical nga nake nango. Batikali epave, moteur ekei, esiko epave esuka kote. Omoni siko moteur balukeli ye epave mosusu ake kokota. Ah. Yeba so bayibi yo moteur ya motuka, danger. Hein? Esili. Balongo te. Soki motuka esali accident, ele moko ebebi. Kolo motuka abanga mpenza te. Mais soki choc ezwi na motema, tata mosusu. Akoka so eloko te. Alembi, kopesa micro. Bopesa micro mbangu. Tobandaka ntango tobandaka, tosukisaka ntango. Ingeta, sikoyo soki motuka esala accident, moteur ezwi choc, ezala ndenge nini tata? Wana vraiment ekomi na mokolo ya motuka alembi, azoyeba soki ndenge akosala te po motema na ye nyonso ezalaki nini na moteur wana. Soki epave ekufi akosomba, mais soki moteur ekufi nde eza pasi po epave nango moins cher par rapport ya moteur. Sikoyo ndenge eza boye, otiki motuka ezwi panne, pneu etoboki. Mais lokola eza ba pneu ya minene, ba boy chauffeur bakeyi bazongi na Kisasa mpo na koya koluka pneu. Chauffeur ake kolala na ndako ya makangu, ba miyibi moko baye na pala bayibi moteur bake nango. Ekosuka ndenge nini epa kolo motuka? Ezaka lolenge elelo ezaka lolenge moko aza na ntina moko te po akobandela ndenge nini? Malembe te! Matondo mingi. Soki tozongi na lisese ya kolo ndako, yango wana omoni lisese wana ya ndako lelo ezolingisa adjoint wana to azalaka titulaire. Yango sikoyo boye kotongela Mfumu Kimbangu ndako na ye alongwa locataire. Ndako ya Mfumu Kimbangu nini? Kokende meso. Ntango biso tozopesa lisese na 93 Nguza Lukombo azalaki me na 2015 hein? Nguza Lukombo yaka na 2015 bozoyeba ba 99 93 bopesa Nguza Lukombo micro ekolongole na moi sire kozala yaka Nguza yaka mata likolo ingeta. Ntango tozalaki na BRT, ntango baza kolukaluka esika ya kosangana ekozala ndenge nini, Mbutu Bamba alakisaki bino mpe alobaki na 93 2015 bino bato boza na bacalculatrice combien d'année? Matondo mingi mokonzi mpona kopesa biso. Eza simple, lelo lokola eza 25 ans na 2015 sala kaka moins 22 lelo tozosepela 25 na 19 25 na 15 mais combien okolongola? Okolongola 3 to okolongola 4? Matondo mingi mokonzi pona kopesa biso maloba. Biso penza tozalaka na esengo moko toyebaka te nini tokoki koloba liboso ya Tata Mokeli balongo na bakoko na lolenge bataliselaka biso bino pe na lolenge oyo balobela biso na lolenge oyo bayaki kopesa biso lisese ya ndeke alalaka na zala etongi moninga ndeke te. Na lolenge toyaki kokota na kati ya Kinlongo na biso bayindo na mokolo ya le 9 9, na maye balobelaka sima le 9 9 na ngonga ya 21 heures, penza nayebaka te kutu lokolenge nini nakoki kolimbola yango mpo ya nkanga bayindo. Tokalaki mwasi Ngunza sika ya leti tokalaki mosi mosi ya Felika Ngunza sika ya leti. Ndeke alalaka na zala moninga ne ndeke atongi te elobi nani Mfumu Na Congo milulu nionso kote nionso bolingi komema yango Mfumu Kimbangu alobi kimia milulu na ye na ndaku na ndaku yango balakisaki bino ndengwa Ngunza ezalaki ndaku nini? Matondo Mfumu balakisaki biso na mongoko pamba te tango tokomaka na ngonga ya 21 heures Mfumu Kimbangu azokotisa basani na ba nzungu ya ba ma famille. Alobi na ngai boye, nasepeli na mokolo ya lelo, nazangaki ndaku ya kolala, kasi lelo nazui ndaku na ngai ya kolala. Atako ndaku na ngai esili nanu te, lokola nakoti na kati, ngai moko nayebi ndenge nini nakobongisela ndaku na ngai. Kobanda mokolo yango, biso moko tokoyeba lolenge nini Mfumu Kimbangu azali kobongisela ndako na ye na kati ya Mongo Kongo. Ingeta na forme ya zala. Na lolenge ya zala te. Kasi zala ezalaka boye te. Bongo te? Ingeta. Maboko makasi mpo bato. Balongo te. 93 tozosolola na bandeko soki mayele na bango esalaka bisese wana ke patron aza locataire. Malamu bosala makasi bosilisa ndako na parce que soki bangunza na ntango yango wana bakambi nyonso basanganaki si bango baluka esika ya kosangana na ntango yango ndenge baluka terrain mpo batonga kindongo oyo bakosangisa bango nyonso bandimaki to baboyaka mosala na bango bazwa yango wana meme le 9 9 Basanganaki to baboyaki? Baboyaki ka? Balongo te. Me banzungu ya ma famille oyo ya Mfumu Kimbangu ezalaka wapi? Basani oyo balelaka bilei ya Mfumu Kimbangu ezalaka wapi? Seke soki oyaka awa yebaka ke nzala mpo na yo ekozala mpo nzungu ya ma famille eya eye na bilei na yango. Ata nanu eye na sani te mais na ba sani ezali awa na baluba baza nanu kotoka Congo ya lukongo si okotisaki te. Ya biso se ekota deja donc toyebi kutu te tokokende wapi. Banzungu na basani Ingeta mfumu pamba te tango biso pe balongo balataka biso balobi na biso vutuka vana lukinga saku wiki lusisela kutungangu. Ingeta. Tosalaka 6 mois tobela liboma totambolaka na balabala pona koteya sango ya lobiko ya bayindo batu mingi baseka biso mais wana ezalaki na 99 tolobaki na Mfumu Kimbangu maye ozoloba na biso moto akondimela biso aza te pe tomoni mokili mobimba lokola toza biso moko kasi na mokolo tokutanaki na Mfumu Kusu na BRTV Totondisamaki na esengo, tomonaki ete tozalaka biso moko te, tozalaka ebele. Mpe maye oyo Tata Mokeli atalisa biso mpo na Mfumu Nkusu, mwaye kutu ya koloba yango epai na bino eza te. Wana eza kaka sekele ya Tata Mokeli balongo na bakoko na Mfumu. Balongo te! Nyendo ntango azoloba aleki na esika moko na mbangu, boyoki malamu te. Luvutuka bana lusisila kutunga. Sakuwiki ludila kutungamu. Ingeta. Ngelebele ngelebele. Ludila luntsasa na kutunga kutokotika saki. Na mayele. Esika bolelaki mafuta nzoi. Mafuta nzoi. Siko bosala nini? Bozonga esika wana. Boboswa saki. Ngelebele ngelebele. Aleludila luntsasa na kutunga ngwe. Ngelebele ngelebele. Esika botindelaka saki ya mayele na soki bokomi wana bozwi mayele na bino, bakobenga bino so bazoba, bokomi bato ya maye. Yango wana vutuka bana pambu matondo mingi ngunza maboko makasi mpo na ngunza na biso ingeta. Alors ntango biso bayindo ata toke Ata totangi biteyelo, ata tokomi ba ministre, ata tokomi ba president, ata tokomi, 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 mpo tondimama ete tozali bato, esengeli tosala kaka nini? Tofu bana mpangu, ozonga na boyindo na okutana na mfumuki mobikisi ya bayi Balongo te. Nde etinda nyonso Mfumu Kimbangu akopesa yo, soki osaleli yango nde obengami president ya solo, ministre ya solo, PDG ya solo, docteur ya solo, ngunza ya solo, nyonso nyonso ya so ya solo. Po president Kabila amekaki, alobi ye na Mfumu Kimbangu ya Kimpa Vita. Mbuta Lumumba, Mzee Kabila na nzela boyindo nde abengami president ya solo, bazobetele maboko ntango atiki bokonzi bongo te na bo bayinaki ye bandimi ye na nkombo ya mfumuki seke yo mpe soki olingi ozwa valere eza liteyi ezopesama na ntango na biso kaka boye bongo te bafingaki ye bayinaki ye Ntango asaleli bofumu Kimbangu, babeteli ye maboko. Yo mpe soki bafingi bayini, soki osaleli bofumu Kimbangu, bakobetela yo maboko. Ingeta, toyaki mokili oyo oyo mokili ya pasi, kasi na kati ya pasi nde bisengo. Menuisier azobeta sete papapapapa, mosapi elekani na marto, elekani na mosapi ta akakobwaka marto. Eza pasi, menuisier abotama nango na kimenuisier. Mosali Congo azobeta azobeta Congo edengi ekobeta ye na Congo. Ajuster ake kosude matrake ebeti ye na miso atiki ki ajuster te. Mécanicien azokanga cle na te boye ba elekani mosapi ezongi Congo. Nani na mosala asalaka nano azwi nango mpasi to minyoko moko te. Nakolia Omiswi. Nani na kati na biso nanu amiswa te? Atombola mosapi. Nakotambola! Obeti libaku, nani nanu abeta te? Mokili ya makambo. Ingeta. Nakoloba, ozoloba kaka boye ba omiswi. Hein? Ingeta nanu nanu amona yango te. Hein? Nani nanu amitya mosapi na lisu te ye moko? Hein? Mokili ya pasi, mokili ya minyoko, balongo nke, balongo nke. Nani nanu amizokisa te na kokwanya? Akata mutu ya likwanza. Esui pa lukeli yango kisi. Hein? Moto nyonso seke mokili eza mokili ya mika ya mikakatano. Kasi soki tondimeli Kimbangu nde biso banso tomoni lobi lobi nde esengo na biso ya kovutuka na boyindo na po soki tozongi na boyindo na biso nde esika valeur na biso ezali. Balongo ke balongo ke etinda ya Kimbangu oyo akotosa yango. Yango wana lelo, mokolo ya lelo, bisengo na biso ezali mpo ete lelo biso suite ya date wana ya le 20, biso lelo bavutuka, biso lelo bangunza Mfumu Kimbangu, tokoki kotelema mpo na koloba na molongo mobimba ete Mfumu Kimbangu mobikisi ya bayindo, mpe bayindo bazwi bososoli, mpe bayindo bakomi komona ete bilaka oyo Mfumu Kimbangu aloba ezosala nini, ezoko ezokokisama. E na kati ntango tozoloba, bilembo na yango mpe ezomonana. Esengo na biso mpo biso tozwi ntango ete biso nde tozoyebisa yango bandeko na biso bayi bayindo. Donc ntango azosala na kati na bi na biso balongo ke balongo ke balongo ke yango wana Mfumu Kimbangu alobaki te mayele ya mokili oyo ekosu ekosuka na etinda oyo wana ya nsiku na etinda wana ete bayindo bayeba Kimbangu, yango wana bafutuka na bisika nyonso bazalaka balongo ke soki ozosala debat, soki ozosala debat to ozosolola, okoremarke mayele ezosala nini, ezoya kaka se koya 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 kaka se. Yango wana mayele wana yango ezolakisa ete eza mayele ya mokili oyo, eza mayele oyo Mfumu Kimbangu alakaki na ntango ya lelo mpo na bino bilenge, bilaka ya Mfumu Kimbangu. Alors grâce ya le 20 wana, grâce ya koponama ya moko na moko, soki topesaki detail ya kowuta na ntango tobotami, mpo moko na moko ndenge abotama aza na histoire na ye. Zonga epai ya baboti, okokuta te oza na histoire na yo. Histoire wana yango esali lelo totelemaka boye biso banso baponami mpo toteya sango ya lobiko ya bayi ingeta. Kasi likambo nyonso ezangaka motu te. Ingeta, ba joueur baza na capitaine na bango. Bongo coach mpe ayebi kaka coach akotaka oyo wana ye ayebi. Okozala mpe coach ya baboxer, il faut yeba boxe. Il faut soki oza coach ya bafootballeur, il faut yeba foot. Bongo me baye wana bakobeta bale Ba menuisier to baye bayebi kobeta bale oyo baponama mpo na bale, bango wana bakobeta bale. Neti nazotangisa ba menuisier, eza baoyo babotama na likambo ya kimenuisier. Alors bino mpe bafutuka, soki bozotanga siko bobotama na likambo nini mpo na koteya banani mpo bayindo basala nini? Bato ya koyoka mposa kokokisa tosukeli wana na kolia.